Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Wana tomoni ba comédien ebele bazawana ba vandi. Ba comédien bazawana na ba comédien na biso ba ba vandi vandi kandenge zalaka na système moko ya bien makasi. To saka na sujet ya baby la donja bandeko makambo ezo bi makaka kili er nyonso. Yango biso pe to ye kandenge zalaka na système moko ya bien na système ya oyo tolobaka chaque jour tokos makasi. Salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce des dieux. Cher Boutchou, cher abonné, cher connaissance, yalelo vraiment to memeli bino kandenge boyebi, ba comédien na ba comédienne na biso na système moko ya bien. To memeli bango makambo kandenge boyoki, bozo mona makambo ndenge ezotambula, makambo somo. Yango to memi bango nyonso boyoka nini ezoleka na situation oyo ya baby la donja. Avant tout banda moi émission na biso kandenge to mesana, si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, en tout cas je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous, cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez et que ça la biso oyo tolobaka vraiment chaque jour tokos makasi. Bandeko kandenge to mesana na système moko ya bien, système moko ya ko relaxer makasi parce que ezalaka bien bozolanda ba émission bozana bino bien posé. Ovandi penza, wano vandi otie moi eloko akomila. Otie mwa eloko akolia, ozo liaka, kote mosusu pe, ozo landaka be emisyon, kandenge zalaka. Na mwa sistem moko ya bien, botia ba mayi, botia ba ji, botia ba mwa sucre na bino pembeni, bozo liaka, bozo milaka, en tout cas eko sunga mingi makasi. Bandeko tozo na jeka na makambo oyo, ezo tambola na ba rezo sosyo sur sante ya baby la donja. Kandenge boyoki, bo monaki, ebele abatu, eza liboma, ba mosusu, eza depression, ba mosusu eza stress, ba mosusu pe ba lobi, non, aza na ye bien. Kandenge zalaka, donc ba makambo, ezo tambola, tambola kaka, kili kili. Siko yo, lelo to memi ba komedienne, ba komedienne na biso, pourquoi? Yango to ko sala mwa analyse, na système moko ya bien makasi. Bandeko, je suis sûr que tango ba makambo wana ya baby la donja o liboma e bandito depression e bandi bino moko bomonaki makambo wana e bandaki c'était depuis mardi na tongo. Mardi na tongo déjà bato ba salela ba émission. Ba salela penza ba émission. Tito e kokoma ba pokwa. To e komona kaka ba comédien na ba comédienne na biso mususu bazalaka na ba page ya minene ya ba Facebook ale ba eko poste ba photo ya baby la donja ba komi ba sali mwa ba écrit kandenge zalaka bomoni soki to comprenaka soki mutu akomi maloba moko ya koloba ke non mutu peut-être azole kana ba situation difficile omonaka façon to kokoma comprendre ke non atie photo ya mutu mususu me makambo o ya lobi donc c'est que mutu oyo azole kanaba moma difficile. Soki pe mutu azole kanaba moma moko ya bien, omona ba félicitations, ba souwe moko ya bien makasi o comprendre que non. Donc ezana moi eloko ya kitoko eleki vraiment na vie ya mutu wana. Sikoyo makambo ezalaki nde, c'était le mardi na pokwa. Directement tomoni na ba page ya ba comédien
na ba comédien na biso to ko boya na biso otanga ba kombo ka ndenge ezalaka bandu bandeko ezalaki somo batu nyonso Dieu eto contrôle baby nzambe apesa yo kimia donc ba makambo ezalaki mbutu mbutu ebele lobi na pokwa na ba réseaux sociaux to la mukaka boye mercredi ale to moni batu ebele ba eko édifié so ko édité oui ko édité ba nini ba écrit na bango bandeko ba modifier ki yango vraiment ba modifier yango bien ma maloba wana baloba ki ke non que nzamba pesa yo kimia Dieu to contrôle ba makambo wana nyonso ba ifasa yango ba tie ba makambo susu to mona biso to landela ke to landela ka penza mais eza ki songi songi te eza ka to solola na ko landa na ba commentaire abatu mosusu de te ko comprendre que non eza biloko bango moko bayebi makambo bando sala bayebi ke babi misaki ba secret bango moko sikoyo botango ba ki ko modifier ba écrit na bango alors batu bakomi ko sala neti ba mwa menace na ba commentaire ka ndenge zalaka non bolobaki boye bo monika ba comédien na biso bakomi ko s'expliquer non azana e bien santé na e za bien yango tolobaka chaque jour bolingo entre nos comédiens et nos comédiennes en tout cas bolingo ezalaka te bango moko kutu balobaka ezate que non biso kande tolobaka te bango moko pe balobaka ke bolingo penza ezalaka te parce que ba makambo wana bakomaki déjà lobi et la kisaki vraiment et pesaki vraiment assurance que non baby azalaki bien te et pesa ki vraiment et flasha ki que non baby aza bien te ba écrit na bango bien que na tongo ba yaki ko modifier yango mais déjà message et pasa ki nango ba biso déjà to comprena ka to comprena ki ba tout mosusu pe ba comprena ki na bango na ndenge na bango yango to senga ka chaque jour bolingo surtout na kati ya ba comédien na biso bolingo ezalaka makamu susu ata soki bomonike ya bino abeli boko ya ko exposer yango te na ba réseaux sociaux bo garder yango secret parce que boyebike a moins que soki esengeli ke non peut-être il faut mbongo e bima peut-être entre bino na bino boko ki sa monta wana te wana bo kende pe epa ya ba fan kandenge za la kama kambo ko ti ko bima ya. Ezaki nango na groupe na bino ale ebimi na sens moko ya bien. Pas que non moi situation moko boyeye mbala moko tokomi komona na ba page ya bato. E kala mingi te. Je suis sûr qu'il y aura de ces comédiens et comédiennes ba oba kolika na émission ba kolobela makambo wana. Toyebi yango très bien. Ba o vraiment bazalaka mutema ka likolo photo le kakaka. To le kakaka. To mona kata na ba place mosusu soki moninga na bino azui problème en tout cas ba bombaka bobombi jusqu'à ce que mtoko yoka peut-être bien alende boye ko bimisa ezalaka mwa bongo wana ezaka conseil to pesa na communauté to pesa pe na ba comédien na biso parce que bango moko déjà na ba émission na bango déjà ba lobaka ke bolingo ezalaka te bolingo penza ezalaka te. Parce que ça ne sert à rien, vous moni muto abeli mbala moko bokomi na ba page. Page wana ezola ki sa te ki olingi muto. Ko linga muto fo zala wana prison. Wana penza ozo assister na makamnyonso. Ezana batu mosusu, omona assister penza muto na makamnyonso mais jamais omoni atie muto na ba stati, atie muto na ba soki na ba page kandenge batiaka. Mais assistaka penza muto wana ndeza la kabulingo ya solo. Yango to mona kata na ba chéri ba fiancé bazana ki fiançailles o mona moi c'est zo exiger mobile faut poster kanga na ba statut ko poster na ba statut to na ba page to na ba Facebook ezo la ki sate ke non mobile wa linginga te d'ailleurs c'est aussi une façon azo exposer yo donc ezalaka moi bongo bolingo penze vanda kana motema bolingo ezalaka ba œuvre o muto zo sala ba act naye do comprendre que non mutu openza alinga kanga eza kokamwa sikoyo nga question nanga na badomi tuna eza que pourquoi ko modifier ba message o bokomaki
bo ke penza bo modifier na bino ba message ba écrit na bino o bo koma kilobi. Mais soki bo komi na bino ke non nzambe a pesa yo kimia. Bon eza nango mabete. C'est vrai ba tebele ba kolinga ba yeba mais bo si bo komi déjà bo tika ka ndenge za boye bo ekende nango ka bongo. Mais ce qui peut-être situation où il est dans la situation mosusu wana penza bokuzwa moi leçon que non toko koma lisusu bongo te parce que ce qui toko mi bongo za neti tozo exposé tozo fongola ba makamnyonso ba vérité nyonso ezo bimanango na poisa donc izala bongo mais ce que je sais est que ba comédien na biso ba linga ka baby la donja kandenge na lobaka chaque jour. Baby la donja aza mwa simoko, aza la ka pose, aza la ka cool, aza la ka vraiment poli. Yango dans la vie bandeko, eza na batu mosusu, balinga ka place nyonso bazo kende ba mona bango ke baza clair. Bango nde bayebi basakana kana bango te. Bandeko wana eza ka toli na ningi na pesa. Surtout na bana basi, ebela bana basi, omona taso ki azo kende pai. Alingi vraiment batu nyonso ba yeba ke ya zakana ye mpoli. Ya respecta ka mutu te. Ye penza za la ka mutu. Oyo baloba ka mutu vraiment ici e beba. Bandeko. Wane za conseil gratuit. Dans la vie, oko yeba te nana ko sunga yo lobi. Oko yeba te nana ko le kananzela na yo. Alors, e za la ka bien. Zala bien na mutu nyonso tu. Yango adage moko lobaka. Zanga mbongo me zala na batu. Zanga penza mbongo mezala na bato. Soki oza mutu moko ya comportement ya bien omona, place nyonso okende. Ata soki mwa mabe moko boye kuti yo, omona okozala na bato ebele bakosunga yo. Mais soki ozala ka mwasi moko jeune fille moko ya impoli, jeune fille moko azala ka makambo makasi, jeune fille moko mutu esi ebeba. Yango omona tozo tambola na jupe moko to pantalon moko eza na salité na sima bato bazo mona yo batiki yo ozo kende nango bongo ka bongo otambola nango ka bongo bato bazo tika yo tellement otambola kende ko mona soki chéri na yo bokomi kuna chéri na yo komi ko yebisa yo mais pantalon olati eza na salité makasi tala siko okomi ko mituna kutuna kutana kina grande sœur moko a quartier ayebisa kingate kutuna kutana kina camarade ya mama ayebisa kingate pourquoi parce que oza mwana moko zala ka impoli ata soki ba yebisio okolakisa ka ki impolitesse en tout cas bandeko tozala kana mo comportement moko ya bien makasi tozala kana comportement moko ya bien soki omoni ki a ba comportement nanga oyo tellement de moi-même nazo meka mais ezo simbate bele la Saint-Esprit aya vraiment ko bongisa yo aya vraiment ko transformer yo e ko sunga mingi makasi momoni neti baby la donja na minute oyo ba comédien na ba comédienne e bele en tout cas bazo sambela pona ye bazape wana pona ye. Parce que aza mwana moko azalaka poli, azalaka gentil et puis asololaka bien. Asololaka penza bien makasi. Baby la donja depuis toye baye. Jamais to mona baby la donja na mission comme kolobela. Oh mon tutel jamais. Depuis abanda carrière na ye. Donc aza mwana moko yango bo mona ata ba mama e belé balinga ka baby la donja pona simplicité. Aza humble, moi si moko ya respect makasi. Donc on alobaka chaque jour soki to moni baby la donja ya mosusu to bona ka ba parents na ye éducation ya malamu oyo ba pesa ki mwana na bango ezalaka bien et puis ezalaka moi fierté moko boye surtout oyebi ke no mwana na nga za star mais façon na ye de vivre donc eza façon moko ya bien batu nyonso ba s'adapta kanango ezalaka bien makasi bien penza yango ba mama ozobota mwana na yo de le basage la kisa mwana na yo nzela ya nzambe pesa education na yo epa ya bana na yo ya kitoko lande la vie ya bana parce que le loto mona ba mama ebele surtout na ba pays oyo opoto ebele ya ba mama na ba papa bazo néglige bana na bango mingi makasi omona ah eza
pays ya mindele, mindele bazalaka bongo te, biso toza le bantu. Il faut topesaka bana na biso éducation ya bien. Parce que mindele balakisaka bana na bango biloko moko pas possible. Yango mona mwana zokola soki amonike vie simi na ngote ako préférer na ye ami boma. Mais avec nous les bantu, ba parents déjà balakisa biso que la vie est dure, l'homme doit se battre. Donc to pesaka bana na biso éducation ki toko pourvu que atal lelo soki zate, atal lelo soki akoli. Yo maman yebi ke non mwana nanga azo tambola na nzela ya bien. Et ça la ka bien makasi. Donc to landela ka ba via bana na biso surtout ceux qui baza bana mike landela yango. Zo atam penza vanda na mwana na yo oyo kakaye. Oyo ka ba mo azo bimisaka parce que lelo na ba télévision hein, ezo baby sa bana ibele. Ba télévision o bana biso balandaka mingi o mona kaka ba dessin animé na bango wana biloko bongo bongo ebele o mona ba parole bimaka kuna ezalaka somo mais soki oza na temps vanda na mwana na yo ozoyoka ye en tout cas okoyoka mwa makambo ebele et puis e ko permettre yo o pousser surtout mwana na yo na avancement moko ya malamu makasi. Chers Boutou, chers abonnés et chers connaissances, yango ya mouke kaka to linga ki to partage na bino kandenge zalaka makambo o ba komedia na biso bazo sala. To ya ki pe to pesa bango toli, to pesa pe batu nyonso toli kandenge zalaka na mwa système ya kitoko makasi. To komi na biso na suka, botie la biso mwa ba commentaire po na situation ya baby, botia ba j'aime, bo sala pe ba partage na bino na système moko kaka ya bien. Système moko ya bien, tobo ya kana biso nde mafinga nde na chaîne na biso a tobo ya kango vraiment. Soki ozana yo muto mafinga, le kana yo kaka na système moko ya bien. Toko sepila na biso ke oyaka kofinga batu eko sunga ata muke te. Cher Boutou, cher abonné, cher connaissance, bye bye la famille et à